Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Ungwame bundu ja Kongo. Kole Kukongo ya mwenika. Kisole kaya tena mani mumbandwe. Mukuluza kanda ja Kongo. Mukuluza kanda ja Kongo. Kukongo ya mwenika. Kaya tela mane mumbate. Mwana vita Kukongo. Mwana vita Kukongo. Kukongo ya mwenika. Kaya tela mane mumbate. Kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Tombe Ya mwenika. Kisole kaya tela mane mumbate. Usoma tembe Kukongo. Usoma tembe Kukongo. Ungwame bundu ja Kongo. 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 Makondo mingi bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo kumbwame bundu ya Kongo talabiso bobo mesano toye lisusu antuka na pokwa na lelo pambate lelo ezali ya solo pena antuka mokolo mwa mitano ya mposo mokolo mwa zomi na moko ya sanza ya motoba mobu ya koto mibale na tuku mibale na moko tokomi bongo na ngonga ya zomi na sambo na miniti tuku mitano na mitano ya sima ya nzanga. Bama batata bande kwalandi ya Kongo bololo topesi bino banso bayengi bambote pe balosako na bino banso ezali ya bino molobeli mbuta bopede bobala elingi koloba malamu koloba atuka bama batata bande ko mikolo mileki ebele tozali koyokana te bama batata bande ko kasi lelo toye toyokana lisusu bama batata bande ko po to expliquer bino pourquoi tozali koyokana te. Lelo en tout cas tokosola deux sujets na biso bama batata bandeko. Sujet ya liboso tokosola solo pena en tout cas bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo. Likambo oyo etali solo pena en tout cas bokono oyo eye oyo ba politique ya mukili basali yango babengi yango coronavirus bama batata bandeko balandi ya Kongo bololo. Tokolobela yango kuna na Kongo soki ya solo pena bokono wana ezali na ndenge toyoki bama batata bandeko oyo moto oyo tobengi Ngobila alias Jatini azali kopesa mitindo kuna na kati na mboka mokonzi Kinshasa pona ko s'apprendre na peuple na biso o azali maîtrise bama batata bandeko balandi ya Kongo. Tokolobela yango na studio. Tokolobela likambo etali solo pena tuka
nationalité. Nani oyo akoki solo pena ko postuler na poste ya président de la République. Tokolobela yango lisusu ana kati na pokwa na lelo bama tata bandeko balandi ya Congo Bolo. Alors pona ko banda esengeli to banda nano na baimboka kopesa bino absence na biso vraiment mikolo ebele absence na biso ezali dina nini. Bama batata bandeko balandi ya Congo Bolo soki tozali koyoka na lisusu te na kati na studio na biso ya Congo Bololo soki bozali komona biso te parce que YouTube a pesi biso suspension. YouTube a suspendre biso pendant 3 mois. C'est-à-dire 90 jours. Et que to émettre sous ba vidéo na biso solo pena en tout cas na en ligne était na kati na YouTube ma tata bande wala na Congo Bolo. Mais pourquoi YouTube a ko suspendre biso ba ma tata bande ko? YouTube a suspendre biso parce que Congo Bololo à mettre en ligne vidéo à le grand maître de mandat semi oyo azali solo pena ko s'attaquer na moto babengi Bill Gates. Alors pour na YouTube en tout cas yango ezali inconcevable et inacceptable et que biso na Congo Bololo to projecter vidéo oyo ezali ko attaquer solo pena en tout cas Bill Gates ba tata bande ko na Congo Bololo. À cause de ça, YouTube a eu mon kano ya ko suspendre biso. Pona nini? Parce que to projeter vidéo oyo le grand maître ne manda semi azali solo pena en tout cas kolobela likambo etali solo pena Bill Gates na bokono oyo bango babengi coronavirus oyo bango basaya na kati ya mokili pona kosisa bato na kati ya mokili ba batata bande balandi ya Congo Bololo. Alors donc na yango bazui mokano ya ko suspendre biso ba pesi biso d'abord avertissement après ba suspendre biso immédiatement ba ma tata bande balandi ya Congo Bololo. Alors pourquoi? Parce que ngai na répondre bango abi mais wapi liberté d'expression ou ezali prôné par les Nations Unies. Oui pour wapi en tout cas moto yon surtout na mokili azali libre ya ko émettre n'est-ce pas point de vue na ye na situation où ezali koleka na mokili ba matata bande. Donc elingi koloba ete YouTube pona ye esengeli biso to accompagner bango na mensonge na bango na lokuta na bango ba matata bande wala na conspiration na bango ba matata bande na génocide na bango planétaire to accompagner bango. Balobi non sokolingi o poursuivre n'est-ce pas commettre en ligne ba vidéo et sengeli auto sa solo pena mitindo ya YouTube mitindo ya ngoni ne ba pesi biso ba mata taba de ko bino ko s'attaquer na Organisation mondiale de la santé te ko tia ba YouTube ezali ko s'attaquer na Bill Gates te donc et sengeli au sala donc promotion ya bukono oyo tobengi coronavirus. Cela veut dire que kolobateke bukono wana ezali te kolobate ke non kolata masque ezali na efficacité mon côté kolobate ke mangbele ezali ko sunga bato te ke ba se protéger yo loba kaka eza ko protéger bato kolata masque eza ko protéger bato bien que eza ko créer ba dégâts na santé ya bato mais yo loba kaka eza ko protéger bato ba tata bande ko landa Congo Bolo. Donc ngai mwana bakulu na accompagner bango na mensonge na conspiration na génocide ba ma batata bande ko landa Congo na lokuta na bango na accompagner bango tonga na lobi bongo. Alors donc na kanda na bango ba suspendre ba bi 3 mois ba batata bande ko landa Congo Bolo. Donc ko projeter sous ba vidéo ya lolenge wana te na kati na YouTube. Voilà ba mama tata bande ko landa Congo Bololo. Monde oyo biso tozali na ngo ba mama tata bande. Donc pour na bango, il faut to accompagner bango na lokuta. To accompagner bango na génocide na bango ba mama tata bande.
Donc, tu es maître ya point de vue na biso te. Donc, bango kaka il faut to landa ligne de conduite na bango. Soki bazumo kano ya komema bato na enfer to landa bango, to accompagner bango, ndenge nini ya komema bato na enfer. Yango bomoni la plupart ya bandeko na kati na ba YouTube, ils ne parlent pas ya ba bokono wana, bazali ko s'attaquer na ba Bill Gates te, bazali ko s'attaquer na na bakonzi ya mokili te pona kobanga ete ba suspendre bango ya mama tata bandeko. Yango moni la plupart net na mboka bazali ko accompagner propagande wana ya bokono wana o babengi coronavirus. Tala likama toza nango na kati ya mokili oyo bamama tata bandeko ya Congo bololo. Yango wana donc Congo bololo azali suspendu pendant 3 mois na ba émission en ligne. Yango na bozali koyoka biso te bamama tata bandeko ya Congo bololo. Donc voilà, situation toza nango yango wana bamama tata bandeko. Donc le monde ezako YouTube ezako accompagner la conspiration planétaire bamama tata bandeko ya Congo bololo ezali kiadi mingi. Voilà bamama tata bandeko na mokuse soki tozali koyokana te pona yango bamama tata bandeko ya Congo bololo. To mekana kokota na sujet na biso bamama tata bandeko na likambo etali solo pena tuka bokono yango tobengi coronavirus. Na mboka mokonzi Kinshasa tomonaki moto babengi solo pena tuka Ngobila alias Gentini na kombo ya bapaya. Ngobila bimi na télévision na bango kuna na mboka mokonzi Kinshasa pona ko menacer solo pena tuka bakino et bakinoise na likambo etali solo pena tuka bokono tobengi coronavirus. Alobi couvre-feu bandi parce que tokoti na 3e phase. 3e phase ya bokono tobengi coronavirus. Abi 3e phase yango tu vas peuti na Inde. Mama tata bandeko ya Congo bololo. Mes chers frères, je vous donne toute la vérité. Vous êtes dirigé par des courous en cravate. Ngobila et Gentini, c'est un courou en cravate. Et il sort avec sa cravate pour dire des mensonges au peuple congolais, au Quinois, aux Quinoises. Nous sommes les défenseurs des Quinois et Quinoises. Nous sommes des défenseurs des Congolais, Congolaises. Tu peux accepter un Ngobila, un courou en cravate, abimanaba écran et télévision dans Mboka Mokonzi Kinshasa pour venir mentir aux gens. Ce sont des mensonges. Dans un pays où bato bazali kolia malamu te, bato bazana misala te, yaza koyebisa na bato ete bosukola maboko, hein, bobima te, etc. Mais Ngobila, c'est bandit en cravate. Tu es un bandit. Tu es un terroriste Ngobila. Yo kolobana bato ke basukola maboko pendant que na kati ya mboka ma eza kobima na robinet te. Ma ya réside ezo ezali kobima na robinet te. Mais sikoyo za kolobana bato basukola maboko bakosukola ya maboko na ma ya na masuba ya ntaba. Ou bien yoko ya kotikela bato bakino et bakinoise, le peuple congolais congolais, donc ba mai na kati ya banda. Donc ba mama tata bande kwa landa Congo bololo. Ba kulu non cravate oyo ba proposer bango des millions de dollars, ba mbongo ebele pour que ba faire souffrir bino ba mama tata bande. Ne l'écoutez pas ces gens-là. C'est kulu non cravate Ngobila alias Gentini. C'est un coulon en cravate. Donc, 3e verbe, et aussi en Inde, et sauter mon kilimo Europe, ti et keti kuna na kati na Congo, et puis particulièrement na Congo.
Mais comment moto mobimba balati cravate, kuluna en cravate, azako mentir devant les écrans. Et ces kuluna en cravate, bazako sinzi, bazako ko kenge la bango, na la police nationale bama tatabande. Je demande, et à mon peuple congolais, je demande aux Kinois Kinoises de ne pas obéir na ba décision na ba kuluna en cravate lokola bangobila. C'est un menteur. Et ça le coûte. Comment bateau bazali censé à ko diriger bino, ya ko kamba bino, pe ba kamba kabino na lokuta. Et ça le coûte. Baza ko pe ça ba chiffre moko ya lokuta pendant que ça n'existe pas. Mes chers frères, je sœurs, mes chers frères congolais et congolaises. Vous croyez que vraiment ceux qui bokonowana ezalaki na kati ya mboka na bino Congo. Na manque ya ba infrastructure au bozana yango. Na manque ya ba moyens financiers au bozana yango. Est-ce que vous croyez que vraiment qu'on survivre? Vous croyez qu'on vivre? Hein? Posez-vous cette question vous-même. Alors je vous demande de ne pas obéir. Na ba décision à l'okuta yangobi. C'est un voleur, un criminel terroriste. Ba proposer bambongo, ba proposer bango bambongo. Po bango baza ko bika kana bambongo yuti la bapaya. Alors po baya, bala tsabino lokuta wana ba mata tabandi ko landa Congo bolo. Et voilà. Moto e babengi solo penda Kasongo alias Sylvano. Mais écoutez, Kasongo. Mais je vous ai toujours dit que cet homme-là, on doit le vérifier de quel contrée qu'il vient. Parce que biso tozali colonisé, occupé d'ailleurs, pas colonisé, occupé par les Belges. Les Belges ne s'appellent pas de Sylvano. Sylvano, ce sont des Carlos, Sylvano, ce sont les noms espagnols ou portugais, c'est pas moi. Alors comment, lui, où est-ce qu'il lui a ramassé le nom de Sylvano s'il est congolais? C'est sobriquet, c'est nous étrangers sur Sylvano. Donc c'est un homme qu'il faut vérifier de quel contrée qu'il vient. Parce que ce sont ces mêmes étrangers oyo bazoko faire souffrir bino na kati ya mboka na bino. Alors donc, akomema ba bandi na ye, ba terroriste na ye, pona ko terroriser ba imboka na kati ya mabele ya bakoko na bango ma tata bande wala nya Congo bolo. Alors donc, mes chers frères congolais et congolaises, chers frères quinoises et quinois, obéir na mitindo ya ba bato wana te. Baza bato na lokuta. Baza bato na lokuta. Balingi ba faire souffrir bino pour rien na mabele ya bakoko na bino. Opposez-vous, affrontez-les. Parce que ces gens-là, ils écoutent que le langage de la violence. Pour bango misolo ko langue sa bango ma tata ba de wala nya Congo bolo. Lokola misolo oyo communauté internationale apesi bango. Allez. Ba kaboli ndambo eke pa ya Kasongo. Alors donc a commis liboma pona kokenda ko lokota bande ko na biso na mabele ya bakoko na bango pour faire souffrir bango na mabele ya bakoko na lokuta où ils en a kati ya mboka. Lokuta. Toko combattre bino avec vos mensonges. Lokuta na bino. Donc, chers frères quinois et quinoises, chers frères et sœurs quinois et quinoises, bo to sa mibeko ya bato wana te. Bato sa ka mibeko ya malamu. Bato sa ka bato bazo ko protéger bino. Bato yo bazali ba ennemi na bino. Oyo ba lingi ko chosifier bino. Oyo baza ko monisa bino passe. Pourquoi ko to sa bango? Ana mokila poto baza ko to sa ba politique na bango parce que ba yebi ete ba politique na bango baza ko pesa bango misala, baza ko pesa bango bandako, baza ko pesa bango biloko akolia, bazali à l'aise na mboka ba koko na bango. Mais bino boko ko to sa ba bandité ba kulu na cravate to baza na kati ya Congo. Po baza ko pesa bino misala te, baza ko pesa bino kolia te, baza ko faire souffrir bino. Po na nini bino bo to sa bango. Bo to sa mibeko wana te. Affronter Kasongo avec ses kuluna en armes,
affronter Ngobilalias Gentini, affronter laisser Kourouno cravate avec ses mensonges parce qu'il va proposer quelques millions de dollars oyo pour quoi kotia na mabenga son mamituka ason babandako oyo yazana ngo bosenga ba ma tata bana balanda Congo bolo. Donc bokono wana na kati na Congo ezali te. Au troisième phase euti na Inde ezali lokuta, le mensonge. Et il faut combattre le mensonge wana. Ce sont des démons. Côté les démons wana mes chers frères. Ko banga bango te. Utilisez tous les moyens nécessaires pour affronter bango. Pour affronter Ngobila. Comment moi groupe d'individus bazape mouke. Ba moun sabino passe na kati ya mboka na bino. Baza mouke. Hein? Bino Bozako, 600 millions de Congolais et Congolaises. Alors, ma policier va combien? Les militaires va combien? Bako combattant 200 militaires. Vous croyez que ceux qui bino tout bo telemi bo affronter bango, bo ki misa bango? C'est bandit ba yo kaka langage ya violence. Alors, bo obéir na mitindo na bango te. Et ça le kuta. Batola lokuta, mi yibi, bakuluna en cravate. Voilà, bama batata bandeko le message na koyeko pesa soro pena na ba Quinois et Quinoises et ba Congolais et Congolaises na kati ya mboka mokonzi. Kinshasa pe na Congo mobimba. Alors bama batata bandeko ya Congo bololo. Tokei na likambo etali soro pena tuka. Nationalité. En tout cas, baba tata bandeko likambo etali nationalité basakanaka na yango te. Na mabele oyo toye nango na kata mokili oyo eloko nzambe ya mpungutulendo tata nzambe ya mpungutulendo le Seigneur ya Congo apesaka na baimboka ya motuya ezali mabele. Soki boza na un leader politique oyo azali kotelema po na kobundela mabele esengeli bosimba ye solo pena maboko na makasi nyonso. Pamba te yenda azali penda leader ya solo oyo aza kobundela bino pe azali kobundela solo pena mabele mboka mama tata bandeko. Ka balobi na biso solo pena en tout cas na bundu ya mayala ete un vrai leader c'est celui-là qui se bat pour les intérêts de son peuple. Un vrai leader, c'est celui-là qui protège son peuple, qui se bat pour son peuple, pour le bien-être de son peuple. Ce qui est mon leader, aza kolobela les droits du premier occupant, aza kolobela li kama mabele, ba mama batata bandeko bana some ya mboka ya Congo. Bo simba ye na maboko penda makasi oyo bolo ba ete oyo penda ya solo leader oyo akoki na biso ba mama tata bandeko. Yango na kati ya mboka na Congo, vous avez qu'un seul leader oyo atelemaka pona ko bundela bino, ko bundela mabele. C'est le nom d'Assem. Mais pourquoi mabele ezali une importance capitale? Pamba te na mabele yango nde okolona. Na mabele yango nde okotunga bandako. Na mabele nde okotimola solo penda diamant po oteka po ete okoka kotunga ba infrastructure nyonso tu na mboka, ba hôpitaux banzela ebongo na bongo. Pamba te na mabele yango nde okomela mai ya kitoko ya bopeto. Pamba te na mabele yango nde okokenda kotika solo penda tuka ba oya yo na kati na lilita. Parce que na mabele yango nde oko kundola pétrole oyo koteka po ete oko akozwa solo penda kita oyo kotonga nango bakelasi oyo bana bakotanga pona ete bango nde avenir ya lobi mabele. Yango wana bama batata bandeko balanda Congo bololo, moto oyo abengi leader atelemi pe azali kolobela likambo mabele, il faut kosimba ye maboko na maboko. Lokola ndenge le grand maître de Mwandasemi atelemaka azali kolobela likambo mabele bandeko. Oyo wana ezali ya solo pena moto ya solo oyo tata nzambe apontolendo aponi pona biso pona ete akoka solo pena kobundela biso. Pamba te mabele ezali
kita monene o tata nzambe mpo tolanda apesaka na bato. Yango wana mama tata bandeko balandi ya Congo bolo na Congo esengeli koidentifie bato pamba te na kati ya Congo nzambe apungu tulendo a créé bituka mabota mama tata bandeko, c'est-à-dire bakolo mabele bango wana bakolo mabele bango wana pe bakobundela solo pena mabele na bango mama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Yango na mama tata bandeko balandi ya Congo bololo pona ete moto akoka kokama mboka esengela azala mokolo mabele. Na charte des Nations Unies elobi ete mopaya akoki kokenda kokonza mboka songolo pakala te, ezali interdit bama tata bandeko epekisami. Oya kokonza mboka ezali kaka mokolo mabele. Alors na kati ya Congo esengeli donc le Congolais d'origine qui doit gouverner le pays, qui doit diriger le pays et non un étranger. Bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Bao nyonso tu bakoboya proposition de loi oyo mwana mboka telemi mpona kopesa na baimboka lobake bazali ba étranger, lobake bazali na mauvaise intention mpona mabele, bazali bato oyo solo pena mama tata bandeko bazali mabe mpona biso bamama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc voilà bamama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Mopaya toboyi bapaya te na kati ya mboka, mais mopaya esengela se contacter na ba business na ye na kati ya mboka, mais na likambo esengi kokamba mboka kosimba mboka esengeli mwana mboka ya tata bandeko. Na kodidi ya muyo la loi sacrée de Bena Congo epekisi mopaya akoka kosimba politique. Alors yo mwana mboka oye pona ete okoka solo pena en tout cas ko défendre moto lokola Soriano oyo azali mopaya po akoma mokonzi na mboka. Alors donc ozali moto oyo azali ya kopola oza na mbeba, parce que toboyi Soriano te alias Katumbi Moïse akoka kosala bafere ne na kati ya mboka po okoka solo pena en tout cas ko défendre Congo bana somi ya mboka Congo esengeka kozala président? Non, oko défendre bana somi ya mboka Congo à travers des business. Donc Soriano qui est donc Moïse Katumbi, papa azali Moyuda, mama azali Zambienne. Mais botala bino moko moto ya ndenge wana kokoma président de la république ndenge nini na kati ya mboka, mais makambo ndenge wana ekosala makana na Congo. Mama tata bandeko balandi ya Congo bolo kaka na Congo. Alors donc ezali kama moko munene tala makambo esalemi na Côte d'Ivoire parce que Ouattara c'était un étranger. Alors il n'exitait pas ya kokende kozwa mindoki libanda pona koya ko massacrer les peuples ivoiriens parce que il sait que ce n'est pas son pays. Mais tolingi biloko wana komela pa na biso te, c'est komeli biso mbalebele. Hippolyte Kanambe mwana tuti Rwandais mopaya, c'est un Rwandais imposé par le monde occidental pour que ba pie mboka. Mais mboka ekoki kotambusa mandengo wana te bapaya bayaka kokonza biso. Mais bapaya bakoki koya na mboka, mais basokipe na makambo ya etali business. Mais les likambo etali politique, laissez la politique au peuple congolais. Yango wana bundu de mara prône de Congo au Congolais et le Rwanda au Rwandais, Ouganda au Ougandais, Tanzanie au Tanzanien. Laissez les Congolais de source d'origine diriger leur pays. Pourquoi il faut que nous na politique ya mboka te bino bapaya. Taraba tolko ba Francine Moyumba. Une mopaya monene, une Rwandaise, mais elle est sénatrice na kati ya mboka na biso. Mais c'est frère, c'est quoi? C'est quel pays? Taraba tolko ba Rugabo.
aza ko menacer ba kolomboka na mboka na bango ba matata bando mopaya pona nini biso ba imboka tozo pesa bango ba accès tala kunda batware le fameux génocidaire envoyé par Kagame tala ndenga sala génocide na kati ya Kivu babengani akimi akeko se réfugier na mboka na ye na Rwanda protégé par Kagame et mopaya tala Bosco Tagana na ces pays Boloba Ikaza général congolais a massacré le peuple congolais a commis dans ces pays au nord ngana za congolais tenga za Rwandais. Mes chers frères, ouvrons un peu les yeux. Tala moto babengi Tango Fort un Ougandais. C'est bien qui l'a amené. Général Nakati armée. Mais moto anenga n'hésitez pas à massacrer votre peuple parce qu'il y a la sympathie mon côté dans Mboka Rabino. Tala motoroko ya commandant Rao, c'est la même chose. Bama tata wande kwa landa Congo. Tala motoroko la Rubewa, un Rwandais, aye, a postulé comme président de la République dans Mboko ezali ayete. Et tala bati ministre décentralisation, akate la bino mabele en Mboka na bino. Et vous le peuple congolais et congolaise, le peuple congolais et la population congolaise, bafandi bazako tala na miso, mon paya kate la bango. Mboka a comme ça en 26 provinces et vous acceptez amen amen à tout fi Congo bolo ça ne va pas ça ne va pas bon fungo la miso Congo bolo parce que tu peux risquer un jour ya kozanga mabele oyo tata nzamba pour te le na pesi na biso tu peux risquer tozanga yango et le temps ya ko se mettre comme un seul homme pour défendre ma biloua. Il est temps de se mettre comme un seul homme. Yako tambola nzela moko pena sima ya leader oyo azako bundela mabele na komba de mandasim. Ah tata watu kwa landi ya Congo bolo. Di kambo na mabele basaka na ngote. Bapaya bakoya na mboka na biso bakosala ba business na bango. Mais diriger non toko iko pesa accepter na bapaya ma tata bando tala kengo adon mopaya un polonais papa polonais mama tuti bakamati babambi yo moto Équateur ye wana pe aye pour postuler comme président de la République. Mes chers frères, c'est quoi? Mais bato azo sekabiso trop bazo sekabiso e ba kolombo ka bango moko bazo zonga sim baza ko fula nde bapaya liboso ba ma tata bando. Non, mes chers frères, nous devons se battre. Nous devons se battre. Empêcher tous ces étrangers de devenir des dirigeants chez nous. Nous devons par tous les moyens les empêcher pour qu'ils ne puissent pas devenir des dirigeants chez nous. Ça, c'est une honte pour le monde, pour l'humanité. C'est une honte. La loi yako code ça na kati na parlement pour empêcher bapaya comme solo pena ba konza kati ya mboka, c'est une bonne loi et qu'il faut défendre cette loi. So ito moye batoloko la batambu ya alias les airs bazoko boya loi ya lolenge wana, c'est un étranger, carrément c'est un étranger bamata. Toute personne oyo à côté les mapona ko zala contre une loi ya ke moto ya ko konza mboka esengela kwa kozala congolais d'origine, donc moto ya kobo yango c'est un étranger et nous devons le combattre. Nous devons le combattre parce que azako favoriser ba pa ya ba kota na kati ya mboka. Au nom de quoi? Au nom boza ko luka mboka epera moto en quoi? Parce que za mboka ya ba kolo Congo. Bongo siko ko pera moto na nini soki ba kolo Congo ba wiki bato ba ko kamba biso ezali fo bazala d'origine ba congolais d'origine. Siko mboka yo pera moto na en fonction de quoi? Soki pera ki na Côte d'Ivoire parce que ba pa ya ba soutenir ki étranger oyo azo konza bango tilelo. Mes chers frères, je sais, chers compatriotes, il est temps, il y a kotika ba anti-valeur et kokaso na kozwa le dessus na kati ya mboka na biso te.
Voilà, mama tata bande walanda Congo bololo. Na mokuse oyo na kwa soro pena ko memela bino soro pena tuka na poko na lelo. Yango na mama tata bande ko défendons le Congo car le Congo congolais. Mama tata bande walanda Congo bololo. Matono mingi na bino baso oyo soro pena tuka bolandi biso. Wana tuka tukutane susu na bino mbala sima. En attendant que soro pena tuka YouTube akoka kufungola soro pena tuka biso poto koba musala alors tozako koba toujours na ba moyen alternatif pour na été tokoka soro pena tuka koyokana bama tata bande wala ya Congo bolo matondo mingi en tout cas na ndenge bolandi biso wana tokutana bino mbala sima que le Seigneur a Congo akoka soro pena ko protéger biso a protéger les grands maîtres de Mandansemi va protéger soro pena la République du Congo ingeta ibobo Makanda baba musoma butuka yozama Osaweni na ninga masina makikulu Kongoja bakongoja butuka kongo Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Tumba Afrika ya Afrika Ya Palina Menetumba Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Tumba Afrika ya Afrika Ya Palina Menetumba Efi ambaya mita tetima na kukongo Ipanza kya Kongo yekibuka kya timanzi Efi ambaya mita tetima na kukongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Efi ambaya mita tetima na kukongo Ipanza kya Kongo yekibuka kya timanzi Efi ambaya mita tetima na kukongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Tumba Afrika ya Afrika Ya Palina Menetumba Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Tumba Afrika ya Afrika Ya Palina Menetumba Sakuza kuna tantuza sosina katulwa Ulusolola batata makungu tulendo Sikumi azone za kwanza zinatungwa Yevuka na ukivuka kyantimati Sakuza kuna tantuza sosina katulwa Ulusolola batata makungu tulendo Sikumi azone za kwanza zinatungwa Yevuka na ukivuka kyantimati Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Tumba Afrika ya Afrika Ya Palina Menetumba Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Tumba Afrika ya Afrika Ya Palina Menetumba Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguzami Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kyantimati Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguzami Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kyantimati Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Tumba Afrika ya Afrika Ya Palina Menetumba Afrika ya Afrika Afrika ya Palina Tumba